merci. Oui, Congo Chanel Sid, avec Jire Seyal et Parzoria. Ambulance en Oye. Nabotama Mobali. Charge. Congo Chanel et Memanini. Charge à Djobour, Cape Town, Durban, Pretoria, tout, Namaboko. Jire Seyal et Parzoria. Salanga. Congo Chanel Side. Sala yo. Razadi Niroleli. Zwa. Kota. Tombola yango. Lelele. Monsieur Zamoko. J'ai dit chaud. Nakata Djobour quoi. Avec Yemoko, journaliste, toi, Kangima Solo, tout. J'irai seya les Pazuria. Balobi nani rokuka. Bato sate bango banani. Alors biso tout. Soromoni abaranko ito. Tse moutou na maramo. C'est que ça danger. Il y a une place qui est rokende et monsieur Tskalika Ramoko Jires et les Pazuria. Balobi Mutakangi Masolo tout na minute. Alors balobi j'ai dit chaud biso tout Hollanda. Il y a Rosambe Zati, ba vrai chéri tout, oza vrai chéri, vrai Joe, ba prêtre honorable Joe ya Lenge Kaungu. Balobi qui émission na bino yango place autorosa la publicité, place autorosa la épanouissement, il y a activité na biso tout. Alors balobi Jires et les Pazuria. Yo! biso c'est perception na eloko pa ya sika to ndenge bafani ya Lise bafani nanga ya Jobo bafani nanga de partout balanda Lise balinga sniper balinga moto mobini na bango donc babi déjà na déceva bango te mais voilà il faut surtout surprendre bango lisusu donc ba surprise des belé surtout ya bafani bazana Jobo boye belé na concert dimanche au monde sous sniper na bino rande basala musala onde ba mesana. Vraiment merci beaucoup. Toksongi pa ya ngamusana ngezaka kote parce que là c'était là tozela nini bana Jobo bazela nini pa ya sika ma ya sika donc tozela nini bozela rabi ebele bafani nanga bozela mi ange mi demo eya ndeto yoka ndeto sala na retirada na s'il te plaît 5 vitesses ndeto sanka na mi ange mi demo pas ya sika vraiment ezali eza siko to clôturer question toya to tambusa micro soki ozaki dans ces ça me délice otongaka si atongaka tonga bien donc si on comprendre bien pas héritier bino to tanga ba classe buri kazate on a rabana mayele donc bawa bomona maïza a ya teke to boye bobeti to tambusa sous micro to yesu anga musangeza ra na tleki na zongia wa no bande sous question we pana ye so zaki danser stungo sanani oh ngasona le danser ngana za journaliste le quoi vraiment olo ba pe bio na kitoko na bon Shakira ngai bon ngai vraiment dans ce qui non ce qui n'a yo tout nous sommes zaki danser c'était so na zaki danser c'était n'engena za na femme d'affaires tout ça donc n'engena za femme d'affaires ça ba cop nanga donc ba cop nanga mususu mais taka makila pour maman nanga mona za na grande danseuse ya makasi grande danseuse to yesu c'est pas la princesse songo za danseuse songo za nani ngai mannequin nanga na dona zena ba don ebele ona bandosa na zema mannequin na bande ko tonga na sala esthétique dona yesu no mambo bina dona zena ba don ebele na mona ki place au kindi donc place ya ko mi pesa kaka na danse donc voilà
Bonjour, bonsoir, ça dépend. Vous capter la reine de la presse, Justin Adjobour, Bana Djobour, Bana Captain, Bana Dirban, Bana Paul Elisabeth. De la reine de la presse congolais, Nakata Djobour, toujours Bana Djobour. Un bon mot, on a na Brouma Loge, juste Brouma Loge. Bon, Monica ici, Tozali, na Brouma Loge, Totoye à visite, et pas donc. Bounomo Boye Barato Bombi. Vraiment toujours une information pour la baie de Charme. La baie de Charme, nous na limité 17e mairie, juste chaque dimanche, chaque dimanche, na guest house, chez la baie de Charme, na limité, na 17e mairie. Répétition chaque mercredi, chaque vendredi, baie de Charme, Tolobi, Tozobi, Nakaka, Mama 6K, toujours une information, Tozape na Jerry Azana studio, Tozape na Marie Ayoa, Sœur Marie Ayoa, na Djobour Awa, album Kalaminte Identité, toujours une information, Tozaka Awa, Tozana, mingi olobate ko bana Congo Chanel, bo s'abonner, Tozana leader à badanser, songa bengaraye, Shakira. Dans le micro, la reine de la presse congolaise, il y a Boezala Tezara na Congo Chanel, à travers Parazouri à Jireséal et toujours Brassard. Jireséal et Parazouri, il y a Tozana Shakira, leader à danseuse. Bonjour Shakira. Bonjour. Miko Babio, leader à baron. Leader à danseuse. Mais au moment où on a na Congo Chanel, vous s'abonnez toujours. Au moins, Djobo Ronding. Bon. Djobour, mon Djobour bien, Djobour propre, donc classe, très classe. Là, c'est pas non vraiment ma casse. Après Djobour, tous en un concert à Cape Town, donc il y a bientôt là, donc il y a tambla des arrêts. Donc, au moment où tu es Shakira, na Djobour awa, tu es biké, bana Congo Chanel, tu es biké, musique et si la kala. Peba na Congo to bosana mais ba ye ko lamusa boye ba lamusi héritier wata omona ngote mo politique ekoti na kati makambo peza pe moliliti omona ngote ngana benga wata la pulga koza nostra toto ya tembe ona ngakutu baloba onyo to boloba azaka héritier azala wana héritier du trône Gucci na musique ya Congo donc mimi olobeza te po bayebi Shakira alobaka trop te karandi ezalaka tout ça là Shakira namoni tokota pe na kati po tomona kaka nde vraiment ezala te Shakira omona ngo te ezala te ni esika propre boye omona ngo te yango kasi bato bayeba grandeur héritier po moto mosusu oleka na tv andoloba na héritier n'importe quoi bayebaka siko grandeur héritier omoi mpe asatie badanseuse na ye na Djobour place atie badanseuse na ye donc biso donc mpona biso togangaka ye nde monene donc aza vraiment monene mpona biso yana badanseuse ebele baplace boye na bavoyage donc namoni tobeta na bakati tozala toujours wana na bashakira na badanseuse mosusu bana Congo Chanel toyeba no bakombo ya moko na moko parce que bana Djobour bana Cape Town ou bolinga la reine de la presse na bino toujours information tozo lexa micro na moko à se présenter kombo na enani bana Djobour bana Cape Town pe baye bonjour tout le monde héritier vraiment zo abadansi ta kitoko boy vraiment merci mon analyse please sniper avec motomobile. Ok. Toyepe suswawa. Kombo nani yaya? Nga kombo na Miss Julia. Uzapo kwa Miss Webi. Ya solo. Nazala pe Miss Nakala. Ya solo. Na koti mambo ya kombina. Otikino ki Miss oui no héritier. Po héritier futara bien, bozara bien. Oui, ya futara bien, tozala bien, atara biso à l'aise. So tozangi ya pesa donc akangela biso maboko te. Bana Djobour ba Cape Town bo mona kaka. Bonjour. Kombo nani? Postele la fraîcheur la diablesse. Ok, otoyo kaka wana vraiment. Bana Djobour yeyo to memie. Sonda maye. Wakanga masolo tu. Tozongi super Shakira to Lexa micro. La reine de la presse azani pe mpaya te donc
tozana tolekisa baquestion moko na moko Shakira tolingi mpe susu tosolola vraiment mpona makambo yango nde jango nde ekumbelaka Shakira betela biso bana Jobu bana Cape Town bana Durban oyo baolanda yo Polokwana partout bana Poto bana Kini à travers la reine de la presse na Congo Channel Sud betela biso no outaki wapi nano outaki na baorchestre mosusu mbala moko mpe héritier to ndenge bon quand nde ezalaka mwana na mwana abotama na étoile na ye ndeti nga Shakira nabotama na étoile na nga depuis liboma mama mais nabina na orchestre moko teke nde naobini mpe héritier be la pulga cause nostra non nabina na orchestre te boye orchestre evanda makambo tout normal bafutaka bino tout ça là nando bina na bafete banda oluwenga nando beta bashow kaka nde ezalaka nando bina donc badécalé tout ça là namoni ke la pulga vie moko be nando sepeni de na wengi ayembaka bien banini asali siko orchestre na ye moko nga siko natana bi te wana vraiment eza palais nanga na kinda la pulga cause nostra ya manga bien donc asepela nanga mbala moko donc mingi olobi eza te nauta mpe na shebiso na palais shebiso vraiment na palais kande ezalaka sikoyo tozoleka ya merci Shakira tozotuna mpe susu nani Lise donc labengani Lise Loketo to nini Lise Mobini moto mobini ok Lise obandaki wapi yango mbala moto moni mpe héritier wata en fait Lise abandi na bagroupe de danse kande ezalaka tara eloko eza passion ya moto moni moto botami lelo mwa boye malgré baparent baolinga ozala mwa nzela ome parce que naomona mpe elongino mpe ya bato mo balinga o classe malgré baparent baolinga ozala mwa boye eyoki eboye mais parceque eloko eza na kati eza plus fort que yo donc voilà nabanda na bagroupe de danse kande ezalaka et puis otanga na ina en fait j'ai fait l'ina naza natanga na inas tema inas voilà yobina ouais j'ai fait la danse et puis voilà après tout s'est retrouvé dans la team Wata de Totori na team de la polka obi ke na omona bino nyonso poko molobaka ndeti président biso héritier toumeli na ye tozalaka na ye tovandaka na ye kimia suta na biso nyonso tu ya biso tata mare nyonso tu donc tozalaka na ye toye mpe susu epa na nani misi vraiment donc sikoyo explike biso bana Congo Chanel nano bandaki wapi mbala moko boye nga nabandaki esika te naute chez biso bino nyonso bouteka chez bino toa bana ndako totie mpa na biso toyose retrouve kote ya moto na tembe apesi biso mpe so makambo ape bino makambo bino mpe bosali makambo biso mpe tosali makambo esengeli tosala yango ezala te bango bazalaka bo bafaser te badanseuse mosusu tomonaka bazalaka na bafaser te bango bilongi ya bana ndako bino mo bomoni bana Jobour yaya toki toye susu epa na yo bana Jobour da bayeba o déjà ya première fois te balisu bayeba otaki wapi nauta na groupe de danse nauta mpa na biso na groupe de danse nalobi na toza loka 3 bino mbale donc bino nyonso tu kaka so totali bien boutaka na bandako bofazer aza te biso tu touta mpa na biso ndeti nga nalobi na groupe de danse après nakota mpa héritier mama ya biso moto akotikanga tera pema mama ya biso mpena aotikanga mpa héritier bana Congo Chanel ezala te tozonga su mpa Shakira tozongi mpa Shakira pourquoi kaka tomonaki oyo toyebisa biso ke uti ndako wana vie na yo azalaki depuis na wenge maison mère osipela ye na ye siko pourquoi pas okende etapa epa ya le roi de la forêt te po ye azalaki président na yo azalaki na prani te osepelaki okende mpe kuna po ye mpe asolola mpe mwa bien te bon bambote ebele na koko na biso ya le roi de la forêt mbote bon omoni na musique
ndeti biso toyebi na so musique te nde ezalaka te toyebi donc début nango nde ezalaka te mpo ezaka makila musique ndeti Vincent na leader azalaka leader ya boss nanga mais ye azalaka leader ya héritier mais nga na ndo sepe nanga na wata depuis wenge nga sikona nomona déjà wata leader na wenge obandomona Shakira omona mpe makambo eza compliqué yo bandomona leader nde nini omonaka makambo oyebaki ke un jour olongwa non nga nayebi te ke un jour watanabe aolongwa epa ya viewera nayebaka te mais tellement na banda kolinga voix na ye na ndo olinga ye moko wata banzemu na ye ya kala donc ebineli na ye na ndo daye kolinga ye na ndo olinga ye ntongo namoni ke boss na nga mpo nga deja na wenge na ndo benge deya boss wana na pale na biso mama nga nalinga ye te donc nga na ndako na biso ka wata eyosala ke nga moko mpe nabinaka na fort nabinaka mpe su makasi na mpe susu danseuse nabinaka namoi siko vie na nga alongwe asali bor na ye omoi teke na oya kaka omoi teke na oya kaka ata kuta nazalaki so mpe wapi na mboka nini me nalingaka na ya po décret nalingaki vie wana donc ti lelo akoma mpe so patron na nga normal oza na ye donc tozala ne mwa tro bana jobo na totambusaka micro mosala yango eza bongo mpo na yo opona ye kaka héritier pourquoi okende mpe outi école de danse na ina wana donc olingi okende ata pa baorchestre mosusu parce que otangelaki en classe opona ye ka héritier mpo ya nini ata pa wera mpo olingi okende na mpo olingi okende ata mikili oyo olingi mpo yo peta mosusu jobo bon en fait omoni moto amayele amona mosika biso toka bato totala ate tota mosika parce que chez héritier namonaki avenir na nga parce que omoni héritier ya chansard voilà héritier ya chansard héritier na makambo donc nakokika orchestre mwa bote ketika nakende parce que na baorchestre wana ebele baza na baorchestre wana bazwa enviro ya na orchestre biso ozali mpona baopportunité oyo tozwa moni biso toadia bato mwa boye tokenda poto sika otongo nangi mpe natuna question mpona ya okenda poto baninga mosusu bakimaka sikoyo okimaka te pwani en fait nakima te parce que oyo naosala oyo ya mosala na ngai yango nde moto ezali ye nakende soki okende na okende lisusu kokende poto eza nango kaka te kefo nakima na nzela wata te parce que nde kaka bwata aza wana so nabisaki bos nana pesa nabeta tour nabeta na shaki yombongo oyo nga kuna okimi na ndenge nini mpo de tosololi déjà donc vie wana partout akomema biso donc nayebi ti vie wana tokokimi te nga na poto nga nakima na biso tokoki kokima wata ata na États-Unis ata mboka ngo basalaka so mpe nini bopeti na biso tozalaka na ye mpo wata capable ya faire voyager motu ndeti ngai mo ayebisanga yonga mono yebisanga nakuna poso tiko bino kivana na poto tellement mona limo mbobina yango nazalaka na ye donc papa bongo ozwe wapi lelo vraiment nga Shakira lelo pena so esengeke kaka maka monde ezala po biso ba danseuse carrière na biso za molai toyebi so pena lelo esenge makambo evandi anini so bisika boss na nga poso na pe facilement facile biso tozala ba passeport na biso un orchestre monté ba danseuse bana ba passeport na mwana wandako ba leader ba bloka ba passeport na bomona kaka isika bovandi atiki bino boza l'aise boki po kima obi ke bato musupe bakima pe kana joboro ya solo oh la la ba osala bongo poani quand dit tout ça biso l'aise ba poki vraiment Alexis ope miko pa miss pourquoi pas miss okendaki oza ata bien oza
Merci beaucoup bana Congo Chanel Sud et bana Djobour. Bon on a rendu à la ratozaki na rata chambre to bimi na salon dans na VIP donc. To zongi susupana Shakira ndo bina bo santandeni. Dina bina bo. Na bandela sukoloba. Na santaka bon eza musala nanga. Eza musala nanga talaka musala nanga sono sala ngo. Bien surtout dans le monde bien parce que c'est mon boulot. Surtout tali bien innocent, innocent, mon boulot na ko sala yango donc c'est mon boulot et on s'en sala ngo na la plaisir donc ça la rend bien mon boulot. Merci beaucoup bana Djobour bon na Shakira ye bobel la reine de la presse na Djobour même la biso Shakira ye à répondre bana Djobour toza pe soir majuli o s'entendait ntongo binaka po misusu ba ko bina ngo ba commission ngo na ndenge mo ya mabe ba koma o mema na ndenge na bango de ba o memelango siko po na yo s'entendait ni do bina bongo. Je me sens à l'aise dans la bina el roi yondo ça on s'entendait. Ndo tike mo libumpolele mo boye mo silipe monani bona ela to luka simplicité ko tika libumpolele le la sate eza mabe on voilà ko tika libumpolele ça nous permet de bien danser to éviter ba bloquer kanga po bon aux en facilité à sauter au ça ba mouvement to ce qui a tozongi supana o santande nini nde mo boye motika le polele pour parents pe ba mona ba famille au santandeni et au santango za la genete teni na teni eza na ndenge non soki ba eli so ba colon na ba single normal to lata ba colon na ba single normal so leti ba eli so ba colon na ba top o itika muli banda eza tenue ya danse donc kotika li banda eza teke ko la kasaka ki danser mo so pende non eza teni ya musala teni musenzi comprendre teni ya boulot comprendre sikoyo eza problème ya batu nde bayela bino bateni bon so totali pe ezaka problème na biso te ezaka pe problème ya batu bayela biso bateni mais biso mo pe tolingana biso bongo mo tobina mwa libumu libanda kande ezalaka ena badanseuse moso mwana azobina fa panza makolo so pe ndenge fa sika so pe ndenge te wana elakisi kobina te donc normal olati tenino normal oza vraiment à l'aise ndeti biso so toyati bakola totiki mabumu libanda tosantana biso très à l'aise parce que eza teni mwa badanseuse mosusu fra bina so asala so pe ndeni non Shakira tozo na topase su na bandeko mosusu na tuni su question su kosanta o bula pe un jour Shakira pe lelo abala ouais la pe fona bala mais lelo te pourquoi lelo te nabeta na musique parce que patron nga lingi nazala nanu te alingi na nazala nga mo pe na lingi fona zala nanu fona bina nanu fona bina mobalo yo linga bala Shakira na moment o soki autorisé na bina kana nga na voyager na nga soki oyebi olinga no te donc musika comprendre wana vraiment wala pena musala na nga mais na obala banini na boyi libala te na bi waza posa bala nga abala nga nde na zabo yaka menzima ke na bina kana nga na voyager ka banini mais soki olingi no te ko bala nga pona tika musique wa pena foza na l'art totuna nani pe des questions pe to sauter panaye nani na tuna siko yo pe un jour bula po bala parce que moi kitoko po tani classe au bula pe un jour bala mais bien sûr moi c'est une histoire bula moi so bula libala te c'est ga moi c'est ndeni moi c'est une histoire bula bala sa foi na bota bana tout ça là et le roi ngapi na moi c'est na bula ngo so que yena minute au bala na so yena minute yo bon total ra ndenge yele pourquoi bino nyonso tu boboya na boite na bito kotala ndenge ko yela ndeni so yesimbi na bali nanga ngana na teza la poeza simbi kaka na bali nanga mais là non ça non boulot mais so ye et tombé bien bali nanga ya tokoti pe pa na ye déjà répondaki biso nga musala nange eza kaka kotambola toza na badanseuse toza na merveille
totuna mpe Shakira question wana toza na merveille toza na badanseuse mosusu danseuse nini mpe domonaka mpenza oyo mpenza alekanga te aza te pourkui aza te aza te mpona mona danseuse aleki nga te non bina aza te aza na ye te aza te pourkui ondima baninga mosusu te nga ndima so na moni eto ndeti nga batalaka nga atala badanseuse te neti merveille ya mado ya merveille abina pa fabrigas abinaka mpe bien mabelo abinaka pa président biso yangiama abinaka mpe bien bango wana nyonso babinaka bien te te wana nayebi te mpo atala bango te ozala na tante ke natala ke oyo abina bien te natalaka ya orchestre na biso natala nde Elise Julia Shakira nde babinaka Sarah nde babinaka eti bango nde tanke ona ye merveille nde bango babinaka nayebi te wapena bolimbisanga so oli mabeko tokoti na Shakira tokoti na tokoma pepa ya pa Julia la princesse donc queen tobengo na nkombo nyonso obulaka mpe Julia un jour yo mpe obala oza mpe foye na yo oui nabulaka yango mais lelo so epesami nabala naza mwasi fo nabala fo na créer mpe bana ngai oyo babenganga mama donc voilà olinga mobali yango azala genre nini azala calme to azala ndeni mobali ozala calme ozala no calme te mais so oza bien na Julia donc tozala bien azala ni ata na mbongo te mobali bo balinga mobali ka mpona mbongo so oza no na bamoyen na yo so oza na mbongo te donc so aza bamoyen na ye nga mpe naza bamoyen na nga tokosangisa tobokola famille na biso eke liboso sikoso aboyi ke obina lisu te soki aboyi ke na obina lisusu te wana nakomi deja na maboko na ye donc naza deja na maboko divorce non nasala divorce te donc ifa ndima nga na mabe na nga na malamu na nga merci vraiment bomonaka Julia vraiment alobaka na ye te donc awa omonaka awa ya ndeti badanseuse mosusu te boye te bango baa bongo te donc baa bana ndako en plus ozongi biso mpa Shakira lisusu Shakira donc na miniti oyo eza nde Shakira sikoyo badanseuse mosusu tozala na bamerveille nde nauti kotuna toza na merveille toza na mabelo na bamisusu oyo oyebi oyo mpenza ondima mpo oyo mpenza aleki nga mpenza abinaka bien olobi oyo mpenza abinaka bien na miniti oyo eza Shakira so totali badanseuse mikolo sude mingi mikolo oyo ekomi Shakira na merveille oyo abinaka pa Fabrikas président Fabrikas je te sali ye abinaka bien eza Shakira na ye okombo mpenza etangama mingi sikoyo yo na merveille na aleki moninga tomonake à part merveille danseuse moko abinaka kitoko oyinga so babenganga ne baba d'Afrique donc nananga baba bon par rapport ya makambo na biso latimi wata na ndenge bakini kuna toza na rep mardi mercredi so mpe epesami jeudi mpe torepetaka donc bamakambo baconcert na biso ndisi awa tona concert dia tobeta concert moko na jobu awa natuni yo merveille oyebi merveille na Julia Lise Stella oyebi ete merveille oyo abinaka makasi wana vraiment pa président Fabrikas na latino epa ya président Fabrikas nayebi ndeko nanga mwa abinaka kuna dolo balansiaka abinaka fort wana pendanga na obenge mama leki natalaki kuna na latino abinaka fort donc na villa no vrai ya mwa compliqué te oyebi biso olanda bamwa trop te abinaka fort kuna na Shakira yo mpe oboyi merveille obi oboyi mpe a merveille shaki o wata benganga oyi mpenza merveille tobetaka musique pardon
merveille tobetaka pena musique tobetaka musique tobeta vraiment kaka musique yango kaka nde ezalaka tobeta musique ngazala na président héritier na vivant na héritier na pema epe héritier donc tobetaka musique ntango nabi tobetaka musique donc seke kotunanga te so question moko te so mpe oyebi songolo pakala oyebi nani donc tobeta kaka musique mpo nga Shakira bayebi ke nga alobaka tro te nga nde bulo na nga nde kaka makambo kaka nde ezalaka bulo nde makambo makambo bana Congo Chanel bomoi bulo kaka makambo pa Shakira vraiment na mambo ya loketo vraiment tosilana na Shakira po tokepe pa na ye Shakira question so na tuna yo donc tozela nini bana Jobour bana Cape Town bazela nini album oyeya obina ndeni osepesa so biso ndeni bon bana Jobour bana Cape Town bozela mi ange mi démon bientôt là ezobima déjà bapa ya sika bomona Shakira kobina danger so na clip wana kaka ndenge abinaka taka wana bulo bomona Julia kobina Liza kobina Stella kobina Farah Sarah kobina Charlotte kobina Elvina kobina donc kaka nde ezalaka mpo biso vraiment nde bulo koloba mingi mbanga passe o wata imo oloba peti nanga bino koloba te bino bokoloba te bino bokoloba te imo aloba bongo bino fo ozalaka bino bokoloba te mon patron 32 degrés presse azali mpona miniti atiki biso na mwa ndambo aza kine aolondema mo boye mike me aoya boye elobi azonga boye elobi tozala na ye donc mingi alobi eza te vraiment topase micro epa ya Julia pa Lise na bosani bakombo donc nabosani bakombo na bino donc concert eleke ndeni ouais concert eleke bien concert eleke très bien malgré biso tokoma héritaire mais tozwa quand même temps à prester concert eleke bien ok siko bana Jobour bana obinela biso na osepesa biso so na eloko pa ya sika to ndenge bafani ya Lise bafani nanga ya Jobour bafani nanga de partout balanda Lise o balingaka sniper o balingaka moto mobini na bango donc bayebi déjà ke na déceva bango te mais voilà il faut surtout surprendre bango lisusu donc basurprise eza ebele surtout ya bafani oyo baza na Jobour boye ebele na concert dimanche omona so sniper na bino kaka nde basala mosala nde bamesana vraiment merci beaucoup tozongi epa ya nga mosala nanga eza kaka kote pa Stella tozela nini bana Jobour bazela nini pa ya sika mwa ya sika donc tozela nini bozelaka bino ebele bafani nanga bozela kaka mi ange mi démon eya nde toyoka nde tosala na retirada na s'il te plaît 5 vitesse nde toza kaka na mi ange mi démon pa ya sika vraiment ezali eza siko toclôturer question toya totambusa micro soki ozalaki danseuse te olingi ozala nani soki danseuse te naza modelise otongaka natongaka otonga bien donc so na comprendre bien pa héritier bino te botanga baklasse buriki aza te bomonaka bana mayele donc bawa bomona mai eza awa ya teke otoboyeboye te totambusa su micro toye susu anga mosala nge ezaka na leki ya nazongi awa nabandeli su question oyo epa na ye so ozalaki danseuse tongi oza nani nga so nazali danse te nga nazala journaliste lokwayo vraiment oloba mpe bio na kitoko na bo Shakira ngai bon ngai vraiment dans ce qui non soki na yo tuninga so nazalaki danseuse te so nazalaki danseuse te ndenge nazalanga femme d'affaires tout ça donc naza femme d'affaires nasala bacope nanga donc bacope nanga mosusu mais taka makila mpo mama nanga mona azalaka na grande danseuse ya makasi grande danseuse toye susi pa la princesse songi ozala danseuse songi ozala nani ngai nangai nazali na badon ebele oyo na bando osala nazali mannequin na bandeki kotonga nasala esthétique donc nayesi no mambo obina donc nazali na badon ebele namonaki place ya kokende donc place ya komipesa kaka na danse donc voilà vraiment merci bana Congo Chanel Sud
o la reine de la presse na bino napesi mbote na déblaison mozila molateli ya solo na Jobour PDG Kipanga Nicole Kizuma napesi Kevin Kayuma Prinela Mulenda napesi ba gros bisous Jano Binano tozongi susu awa nange natuna su question oyo eloko nini yango oyo vraiment omonaka pa badanseuse mosusu moi remarque moi boye basufa mabongo. En fait, moi, j'allais dire, tout le monde qui soit bien, on dirait les autres danseuses, en fait, et là, on a ça va nous ils sont bien. Mais, public, où est la biso, et on a besoin de biso, t'es les canaux TV, t'es dénigré, bah, misusu. Ou t'es les canaux TV, tout ça, n'est-ce que, y'en a ma camou, bah, on est là, t'es, et ça a besoin de tout ça, là, bah, on sala. Donc, bah, on dit, bah, on juge biso, non biso. Donc, voilà. Et puis, ba danseuse ba komi ba bon la génération de comme moi trop ebelé na moni ba misusu ba voilà to komi moi ebelé trop siko komi nde ebelé to komi ebelé na ba orchestre ba président vraiment préféré ba ujana le roi Shakira ipo za ujana biso tu ande biso tu ba ujana donc loko la wata azo ba ujana bango tu ba komana ba ujana Shakira ande ujana ujana la biso orchestre. Non, voilà, et ça l'épée moins bien parce que au moins au fur et à mesure âgé kende c'est un peu ça en faut tika donc bano ba sika isa biso ce qu'on dit to sika bongo et là on a conseiller baninga pour bango nous tout ça msa bien bien ba professionnel ni so to pesi bon bazwango mais biso pe to ça comme ça na biso to ça là ngo ezara ba fan na biso de ba juger na ba fan na bango pe to ba tala bango ba tali pe biso ba juger mais qui trop sur de totika qui trop ngai, qui trop moi, je fais ceci, je fais cela, tout ça là. Ndesiko eza moi bien te parce que ka fanatique wa komisoana, ka fanatique wana pa ko kitao. Au fur et à mesure yo okomosa makambo bokomo tengama. Fanatique wana pe kande muto ba yo na bande ko apprécier mais akomi bwendeni te. Moi qui bon moi c'est ça moi trop na nzoto. Moussa, biso de makambo tant tobina comme il faut. Les danseuses de la team Wata font vraiment bien leur travail. C'est ce que je peux dire. Donc biso tobina apenda tobina vraiment tobina rapé po biso tobina rando mbolote tobina style tout. Mais dans ce que yé esengi ke tobina style mususu to kota na style mususu. Mais base ya musique ya mboka na biso za ndombolo to jamais qu'on néglige ndombolo nde makambo. Mais malgré couper les calés hip-hop babilo et yanango ezala nango po ezala déjà biso déjà tozaka nango mais tout c'est basé non eza identité mboka na biso surtout to négligent oté parce que na moment na to momi pesa trop to mo kota trop bango baza déjà na ba danseuse na bango ba déjà na ba falon bobota na bango basala d'ailleurs na bango tout ça là donc biso pe siko na kin bana ba Shakira na bana ba Liz na bango ba Julia ba Stella bazana so esengi gendombolo to kobima pena na ba falon wana batia pena ba falon bogota boye ba biso ba liste obimi pena ba mundi maki makinu ya ndengana to ba monate voilà c'est un peu ça ilo ngana lo bana ba danseuse ya mboka na biso ya mwana donc musana bino bosala ngo jabia mais to kolisa ngo lisusu to bina lo ba yana biso kala ba binaka omoni to moi uniformité on a ba yana biso basara nango ranking ezala loyal ranking na musala. Voilà donc to bina pena po nga pena mukolo ko senga pena ge ye awa nga awa no yokate na kitele na komele pena na kondelie oyeba vraiment idole no ezalana idole na nga musique idole na nga za musique ya Belle Sauvage. Au Belle Sauvage. Ouais, Belle Sauvage. Ndoli ngenda bina so bina asala ngama bien. Ndesi ko bitena kuma lokai Belle Sauvage. Mais moko na kota mingi pezota. Te opona ki poza munene wayo. Te pona munene te. Pona ki munene tenga ku munene kana la team. Mbongo eritim pe comme singa bo. Na ki munene te. Naki na mukie na ngama bien tai na bien mais na comment est-ce que na ko munene na kitoko wana uzalanda nde
belle sauvage. Mais mingi na kota pe zota. omonaka bana Congo Chanel toza nani okemekela biso molo mwa belle sauvage. Concert dimanche bomona ngai no bina ndeng bosengela tout le style nyonso na ndenga belle sauvage eza ezota bosenga no bina. Congo Chanel bomona kaka vraiment bosengaki yango na kokisi kaka donc totambusa microscope boye totambusa micro ka bongo tobandi ato suki kotoyo naobanda no na awa ntango mona pe mo boye ta question o ntango mona pe mo baofinga pe président na wata osantande bato bafinga nde bayebaka te mposo ayebaka ke ndenge richa azalaka ndenge avivraka mpa na ye moko na badanseuse na bamusicien na orchestre na ye bango afinga te comprendre mpo hériti namonaka papa mwa bien parce que azwaka biso lokola bana azwa biso na baage ya bamike moko ebandela timi ne ebanda nde biso bata liboso oyo nde toya comprendre donc toza kaka wa tozo donc bafuta bino mpe mbongo mama kuta bafuta kuta problème te salaire pe mo be compte ya banque na banki biso na kofuta wa so tie temi na laxisio na bakarte mpo biso osala mama na bapreuve biso olinga yokota omwa bana Congo Chanel toza en direct tozo bakarte zela na bakarte nyonso tu eritinda aza naza bien nde so osika mpe na voyage atalaka te so atika nde sotie na voyage okozwa mpe mbongo tota 500 mokie tansu 300 kabeli yo ovivre nango comprendre so tika na voyage kabo ya boye ezala te toye mpe awa tootuna Shakira na nani na Julia na Liza Présente. oza mpe na compte no mpe banke oyo mpe bafutaka obike bino bondimaka boye lobi mpe bomwa boye ozwi biso na image oyo nani bondima bomwa mpe lobi bolongwe na bino mpe richango oza compte no mpe banke Nana compte na ngai na FBN Bank. S'il te plaît. Nana compte na ngai na FBN Bank. Donc bino penza. Biso ezara maman virement Yolandi. OK, olekisi. Il y a de preuves. C'est de l'eau pour rien. Il y a de preuves. Jamais biso ka yo kene le cara direct mbala mpo ke yo za mbongo neza kuna kati jula siko tongo bafinga président na bino te mambasalela bino boye oloba ndeni okosantande to bafinga ngai na ba TV ba ofinga ba critiquer na bato bafinga ngai wana bayebi ke ana bon cœur. Ils le font juste pour ba nuire mais voilà ana pe ya nzambe dans le nzambe pour nuire ngo ya moi passe na bato bafinga ke bayebi ka bon un jour pe yo po ke longa pe pa wata Lise. Te. Un jour na kolongwa te parce que nga kolongwa nangi pa wate ta ko sama mususu. Donc kolongwa c'est trop dire kotika. Que na soli mana patron na bi patron moi pour moi c'est bon. J'arrête là. Non, continue sauter et puis voilà, je dois faire ceci, je dois faire cela à permettre ngana ti. Oui, pas Shakira. Après donc quoi la princesse. Chaka. To bande sous question to tuni bafuta ko pe mbongo donc carte na koloba naza na carte bancaire na latine wata au patron nga afuta nga po biso nde toza voyage boy kende zala na ba orchestre misusu ba danseuse ba oti ba voyage ba orchestre oti voyage fo bo kende na ndako patron na bino bo kende kuna vandisi bino moi mobimba bo beteli ba moi donc après yemo ayola mukapi mesko biso quand on ozonga maman ton chali azawana ekoti maman na banque yo moyeba ke nde na zongi voyage belo na ton na ke maman banque na ke zombo nanga donc bongo na orchestre na orchestre na biso la timi wata naza na carte bancaire nanga ya FBN Bank ande zala kamena ndenge nanga moko pe na bambo nanga na zola ba banga nanga na boka bato na pe na compte nanga ndenge nanga bandenge donc na ndenge nanga moko boye kande zala ka donc bafinga pe wata omona pe baofinga yo s'entendez ufinga la polga koza nostra toto ya tembe bao bafinga keritier bao bayebi ete ata bao bayeba ekala wana moi bao boyeba ke wata salaka wata
wana wata wenge mais siko na minute o wata za leader ya ba leader donc akoma bokola akoma bomba donc milimo bato donc akoma pena papa héritier bokanisa ke héritier kala te donc héritier mususu tozo sous micro topesa pa nani aloba toto musa micro partout Julia tomoni carte obimisi déjà kuto samba kuto eza isusu te moi kuto tuna isu eza te d'abord tuna te o de abo lekisa de to lekisa siko un jour peso to moni opolo ngwena okomo po finga héritier to lobani jamais kuna finga donc sona longwe pas héritier donc c'est que na vandi na ndako na biso pe baloba pe ka bongo ebele nani bato baloba pe bongo baloba bongo basuka ya kolongwa ebele wana eza bango oskonde Miss Julia mutoloba donc voilà sona longwe pas héritier c'est que na tiki mambo bina na vandi et pas na biso na mo concentrer vie na ngai donc voilà bana kongo chana bino mo bomoni ngamba lobi soki yo longwe Shakira obo yebi Shakira lelo moni bato balobaka mais to lala kola mukaboye Shakira longa ko mino finga ne héritier kolala kola muka Shakira longo be akomo finga ne nzambe eza makambo wana ezala kaka ke obina no mwana mama mambo wana ezala kaka toi madeso na makoso eza kuna cuisine yaya donc ibolie yaya makambo yeke oza na orchestre kolongwa mpe ezala kaka mpongo na ndoko basera kala basere na biso bato bandobi na basere na so bandobi na kala wana nde toka loko na orchestre komi boye mais sikoyo ndenge nga pene Shakira na za boye bozwanga no bien fo pena yabima pena nalongwe mpe héritier mpona kende pa ya ponga pena ko ata wata pena lelo pena bi yo pena petit nanga ndeza boy ata salinga so pena ngina otaka bola mo eleki belé bola mo vraiment ko eleki belé oyo vient nanga soki Shakira oloba ka bongo so ba voyager batiki Shakira bakepe amikili bakena nani o batike baninga musu yo tikali olongwa te Alfred ici la liboso ba Stella bayaka Shakira tikalaka na tikala na ngapena kin donc eza musique nga wata rotika na ngai arotika na ngai yebi katana tikali lelo lobi na ngona okende pe mo kalo ba Shakira ko tika na voyage monte pe voyage na rata kango pona zaka na matanga na kufela koko na ngai ketona me repose en paix place azali molimo na epe mana kimia na kufela koko bar na ka ndezalara mais visa makamno to bima na monde na boya fena kunda koko makambo nyonso kandi zalaka mais biso nde tozalaka na wata na orchestre na biso po wata tika danseuse ke voyage moko boye po wata tika danseuse eza pasi po wata tika danseuse eza pasi loba so wata tiki danseuse ke na danseuse na ki loba visa no pa sous visa no ebimaki te tosala me babie makambo nyonso to eza nango donc biso na orchestre mpe toza bien organisé makambo nyonso na kara boye biloko donc oboka na mwa batu après toyana bango ouais bon premièrement on appelle Simbote na la poule cause nostra toto etembe papa na mataka ba avion pona ye papa na sala non papa na comment ça ma mususu na vie pona ye donc ba mbote place azali na pesi mbote na ba vie na ngatu ya France na pesi junior tech fu na pesi stomi ya kafulek na pesi papa na nga wabota Shakira wa bimisa mwana yo Valérie Kilama na pesi mbote na yaya na ngai Nelson na pesi mbote na Tété na pesi mbote na Régine Lunga Usama donc on pena jamais rata tanti dark na pesi mbote donc bana poto tout mbote na zible bayoka na pesi mbote na Jonathan Disasi Beni Kaponda bana Suda Fawa na roba sesuna nani na pesi mbote na pesi mbote na Jirasiele donc na pesi oka mbote belé para nani para Zuria Jirase para Zuria bambote ya danger kaka nde ezalaka po biso pena nde
moi français, ebele, English, moi petit. Congo Chanel Seed, talara. Congo Chanel Seed, donc il y a des gars qui sont là. Oh, ya komeka na Congo Chanel Seed, akotika. Vraiment. Toi, Soussou. Pour comprendre les cas, tu as mis souka, vraiment. Vraiment bien, c'est ça. Ah, bon, mon landais, bilo koliana. Bon, tu vas boire, mabanga. N'a pas profiter. Gouche mazoa, grand jogo. Tout ça, ah, tout ça, lié, bah, mbibi so bien. Et abo ezalate. Eh, ok, c'est moussou ezalate. Donc, tu peux si tu lexi micro. Ah, wa boire mon mabanga. Congo Chanel. Merci pour la parole. En fait, on remercie d'abord notre journaliste ainsi que notre caméraman. Il y a chaîne Congo Chanel Sud. En fait, nga mabanga na nga liboso premièrement na boka na pesimbo te pas Gelor Chimanga. Donc Gelor Chimanga bambuti no na bi ko landanga pe. Donc na bandi siko ko boko lelo. Donc Gelor Chimanga bambote na yango wana et na pesimbo te na Eden azama na se mukoko papa Gucci mon papa na pesimbo te na nga lisusu na Charlie mananga mère chef R10 na bango dans libanga na yango wana ainsi que mes amis mono la fraise l'américaine libre c'est sugar mobutu ba masa o ya ngai na pesimbo te na ba vena nga tout ya Paris ya poto de partout je vous aime beaucoup na pesimbo te na ba fan na nga tout o balinga li sniper na bino yeyo bambote na bino na pesimbo te na pesimbote na Eliakim bambote na yango wana na pesimbote na pesimbote na Eliakim Nzambe na pesimbote na Eliakim depuis les États-Unis na pesimbote na Van na pesimbote na Chris Mindo Mbasi na pesimbote na ba camarade na tout, je vous aime beaucoup, Morisson et Ayo Yangoana. Na pesimbote na Check Fou Junior. Donc, mon tonton, le roi du Bendo. Donc, mon Konza Bendo, mon Takangi France, roi de France. Donc, le parent du Bendo. Donc, voilà, on t'aime beaucoup. Et na pesimbote na ba oye tout yanga. Casse d'or Lembe. Ya Naomi Kabambi Yaya de mon cœur. Donc, voilà, je t'aime beaucoup. Fais Astron. La pesimote la tantine Feza Ashley bambote no yango wana Rosie à la Rosie dans Rosie à la Rosie bambote na bino yango wana ba fan tout ya la team wata ba fan tout ya list sniper na linga bino trop kande bino bolinga nga ba fan na tout ya Facebook na kotanga bino na stuté po boleke bele ba kombo leke bele tonton fiche wanga bambote no yango wana donc voilà je vous aime beaucoup na kei na persister la micro mais nga peso ki libanga mo ezo nga na koya ba mbrie vraiment Lisa ba danseuse héritier Lise ba mi baleke be la Facebook yo lo bara ezabwe ba mi na biso to Facebook mi yo lo be ate o de ba kande komi ya ba ton chala bito bo ma to ki no tela mi se bana avec na show to ke bon bambote na nga liboso na bosani te na puga ko totorino moto na tembe. Merci beaucoup na président na nga ndasali Stella wata Stella la fraîcheur la diablesse ke aya susu ba benga mikolo double pensa pour na bet na ya deux fois na mbote na bosani te maître Chris Cicero bakumba Cicero bo fire nteta mbila bakokata ekokola kaka ekokola maître Kazi maître maître Belé na bosani le roi Manitou Ludovic quoi na bosani te tonton Bakou na bosani te tonton Gege Stella aza awa na mboka na bino poisson kasere ka tonton mbote na biso mbote Stella wata apesi bino mbote na bosani te petit basele Petit basele o Stella mtabwaki yo Petit basele tala kala kokete ka na peso mbote journaliste au kokate dépend de toi c'est en to bina kaka na yebi c'est dimanche la dimanche au kokate ti moi no bina aso na bini na kokate tala kana to lia trop fona pe manan lora to na repelelo ya kana na cameraman yo na bosante caméra en filmer biso Girens na biso ba mbote
La reine de prince. Grâce à mon cœur. Merci Mbote. Merci Ndombo Yambi Biso. Merci beaucoup. Faut Shakira Bobo Sarte Molomo. David Epskapia, ma copine, ma privée, ma part. Donc, na lelo fort comme on a kapia yo ngwana. Kapia ya ba kapia. Julia. J'irai c'est donc yayo yango wana bambotelanga na opesa na Darka Dima numéro 9 ya 2MP yayo yango wana bambote na yango wana Charme d'or na bosani yo te Charme d'or yayo yango wana Renate Madoso Inès Madoso Maman Odette namoni commentaire non na Facebook yayo yango wana nzambe langa bwaka sika mninga bwaka ko Tati lala molisho mama sese Ya to basa molomo boye moi danse moi pas mon boye comme qui est vraiment baobina baole kabo babina Flek joueur général Sony. Merci beaucoup Zaki grâce à Damou qui est la reine de la presse congolia na pesimbote na Gusha Mazo Diamo on est dit qu'à M23 Verlin Bangou Pamela Batunga Mosa Pembe atelo roi banana donc Elvis Adamuki na pesi bango mbote Aboudou Samba garçon de chance na Lyon na pesi bambote sika azali vraiment Christian Zembe et si natanda bazo bina ba osamulo mobwe po bina molo mobwe to benga non chaka donc ba bina donc ke zo bango na Ale yo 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 ezabilenge ale yo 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 ma bobina ko le papa neritiana na Brooklyn wanono gimashinda mwana yo kisawad simoyena vere un peu de whisky okale muninga bina ndeni kala botanga dimanche pardon dimanche kaka dimanche bozo blo yo Merci beaucoup Bobo Nakaka. Et ça qui ambiance, toi l'ambiance, toi l'ambiance que Bobo Nakaka est là vraiment, ya bo ezala wapi, hein? Vraiment bon s'abonner toujours na Congo Channel si ya bo ezala te, ezala wapi ezala na et pas wata donc ça va déjà bomoni déjà ndé mambo ndé kumbela toujours bon s'abonner toujours na Congo Channel Sud. Donc Charlie